Shalom, shalom libota na Nzambe. Napesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya. Ba bonsoir, ba bonjour. Ça dépend ya heure oyo ekutela bino. Na ye lelo to partager lisusu maloba oyo Nzambe apesi biso. Tika te kimia ezala kati na bandako na bino na kombo na Yesu Masiya. Maloba na Nzambe ezalaka malamu parce que maloba epesaka vie. Ye moko avandi kati na liloba na ye. Yango toye lelo to partager oyo Nzambe atie kati na biso. Bible ezoloba na nga atindaki liloba mpe liloba ebikisaki. Tika nayebisa yo ndeko na nga, liloba eza na puissance. Liloba epesaka solution na nyonso. Yango wana lelo toye to partager maloba na Nzambe. Avant ko partager maloba na Nzambe, tokobondela Nzambe oyo asala lola mpe mokili. Tobondeli na kombo na Yesu Masiya. Kumbama na yo mosimbi likolo mpe na se. Netolama na yo Nzambe lola oyo okokani na moto te. Yawe, bokonzi na yo eya mokonzi na lola. Papa, tika te maloba oyo epesa solution na motu moko na moko. Ndeko oyo abimaki, ndeko oyo lere mosusu abebisaki vie na ye, alingi azonga epai na yo Nzambe. Papa, tika topesa moko na moko makasi ya koyeba kozonga lisusu liboso na yo. Enfant prodige akendaki Nzambe, yo oboyaka motu te mpe obwakaka motu te. Maloba na yo Nzambe ezala solution Seigneur. Lobela biso Seigneur, tika te maloba ekoya na quatrième terre. Cher Saint-Esprit, yo nde loba parce que yo nde obongi na koloba mokonzi na kokamwa. Yawe biso tomonana te, nga namonana te Nkolo, mais yo nde loba Nzambe parce que yo nde obongi na koloba Yawe. Libota na yo ebika. Yawe, soki okoyeba kokorige biso eza mpona malamu na biso. Soki okopamela biso Seigneur, gloire à Dieu. Soki okoyeba te Nkolo eza mpo biso tozonga na nzela. Kumbama na yo mosimbi likolo mpe na se. Molimo na yo azwa contrôle na nyonso Nzambe. Oyo nyonso ezo confesser kombo na yo te ezala mosika na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen. Nayebi ke maloba oyo ekokuta bino na sante malamu mpe na makambo nyonso ya malamu. Toye kopartage Luc. Luc 15 totangi 11 nango ti tokita na se. Nayebi ke biso nyonso toyebi histoire oyo ya enfant prodige. Mwana oyo akendaki, tokotanga nano maloba na Nzambe. Etika te maloba oyo Yawe ezala maloba na moto na kombo na Yesu Masiya. Totangi au nom de Jésus. Thème na biso eza kaka tozonga na makolo na Nzambe. Oyo nyonso akendaki, papa na yo aza na posa na yo, zonga na makolo ya Nzambe na kombo na Yesu Masiya. Totangi maloba na Nzambe. Yesu alobi lisusu, moto moko ajalaki na bana mibale ya mibali. Mwana ya leki alobi na tata na ye, Tata, kabola bomengo na yo. Haleluya! Pesa ngai oyo ya ngai ndambo. Bongo tata wana akaboli bomengo na ye na bana na ye mibale. Mwana ya leki awa azwi oyo azwi oyo ya mibale. Mwana ya leki awa azwi oyo ya ye ndambo, ateki yango mpe nsima ya mwa mikolo akei na mboka moko ya mosika. Kuna asali mobulu mpe abebisi mbongo na ye nyonso. Haleluya! Tata atikalaki maboko pamba. Ntango atikali maboko pamba, nzala mingi ekoti na mboka wana mpe abandi kokelela. Akei koluka mosala epai ya moto moko ya mboka yango, mpe ye atindi ye na esobe mpe na kokengela bangulu. Azalaki na mposa kutu ya kolia bambuma oyo bangulu ezalaki kolia, kasi moto moko te apesaki ye. Oh, Jesus. Moto moko te apesaki ye yango. Bongo abandi kokanisa mpe amilobi, Basali nyonso ya tata na ngai bazalaki kolia ndenge. balingi, kasi ngai awa najali kokufa na njala. Nakozonga epai ya nakozonga epai ya tata na ngai mpe nakoloba na ye, Tata, nasalaki mabe na miso ya Nzambe mpe na tata, nasalaki mabe na miso ya Nzambe mpe na miso na yo. Kozwa ngai lisusu lokola mwana na yo te, kasi kamata ngai lokola moto na yo ya mosala. Bongo asimbi nzela mpe azongi epai ya tata na ye. Haleluya! Biso tosuka awa, yo zwa temps, kende nango ti mosika. Nayaki tokabola mwa lisolo oyo ya moke. Ndeko, tata oyo akabolaki bozwi na ye, akabolaki bana na ye mibale bozwi na bango, bozwi na ye. Apesaki bana wana mpo mwana oyo ya mibale asengaki. Azwaki bozwi apesi bango. Oyo ya liboso atikalaki na ye na ndako. Oyo ya mibale ntango bapesi ye mbongo na ye, akendaki na mboka oyo esengelaki ye, asepelaki kokende. Ntango akomi kuna, abebisaki mbongo na ye, asalaki oyo nyonso, baambiance na ye, makambo na ye nyonso oyo ye alingaki kosala. Ntango amoni ke mbongo esili, azokoka lisusu te, ake koluka mosala. Ntango akendaki koluka mosala, azwaki mosala, bapesi ye akende na bilanga, akende kobokola bangulu. Kuna azali kokoka kutu ata kolia ata biloko bangulu bazali kolia te. Haleluya! Aye kozonga kati na ye, alobi te, ata basali ya tata na nga bazalaki kolia oyo nyonso bango balingaki. Mwana wana azwaki decision ya kozonga na ndako ya papa na ye. Yango naye koyebisa biso na après-midi na lelo, ndeko, zonga na ndako ya tata na yo. Mwana wana ntango emataki ye, o Nzambe abwakaka te, aza papa na biso. Nzambe aboyaka motu te. Mwana oyo alobi, ngai nazozonga pa papa na nga. Ntango nazonga nakoyebisa ye, kozwa ngai kutu mwana te, me zwa nga ata moto ya mosala. Oyo naye koyebisa yo, papa akoki kozwa yo moto ya mosala te. Nzambe na lola aza na bomoi, alingi biso, aza na posa na biso, quelque soit position oyo ozali, ndeko na nga. Esika nyonso oyo ozali, oyo ozalaki kati na maloba na Nzambe, obima, obosana na yo maloba na Nzambe, ozosouffrir, mais ozokoka kozonga na se na makolo na Nzambe oyo te. Naye koyebi na après-midi na lelo, kokanga motema na yo te, kanga bisaka na yo lokola mwana oyo ya femme prodige akendaki, azongaki, papa wana ayambaki ye. Nzambe na biso aza Nzambe na mawa. Naye koyebisa yo, ndeko, pusana, ndeko, pusana, kokanga motema te. Le mosusu oza na situation moko, ozoloba, nga ndenge nasalaki mabe, nazalaki kati na bonzambe, nabima deja na situation, moyen nazonga eza te. Naye koyebisa yo, notre Dieu aza malamu, aboyaka baoyo aye te. Zonga na se na makolo na Nzambe na yo. Preuve à l'appui, ntango mwana oyo azongaki, quelque soit mabe na ye asalaki, mais papa na ye asalelaki ye kutu feti. Papa na ye ayambaki ye na qualité mosusu kaka ya mwana, mais apesaki ye kutu honneur wana mpe asaleli ye feti. Combien de fois notre Dieu babi aza papa ya mokili te, ye aza papa ya mokili te. Nazoya kotalisa biso kaka, tozonga, tozonga na se na makolo na Nzambe. Ye abwakaka bato te, abwakaka baoyo aye te. Ndeko, zonga na se na makolo na Nzambe. Mwana oyo ntango azongi, ndeko na ye azomurmurer ke nga nazalaki awa, papa kutu akipe nga te na mokolo moko te apesi nga. Soki ocontinuer histoire ntina suka, alobi mokolo moko kutu te apesa nga ata mwana ya taba kaka ya pamba, nga mpe na fêter, nalia na bacamarade na nga. Mais ye aye, babomeli ye ngulu ya ngombe ya mafuta, babomeli ye nyama ya mafuta oyo mpenza azalaki, oyo bamonaki keno yango nde ezalaki ya monene kati na elanga, yango bazwaki, babomelaki ye yango. Naye koyebisa yo, ndeko na ngai, telema, pusana, yaka. Nzambe aoyamba yo. Nzambe na lola akoyamba yo. Preuve à l'appui alingi bana na ye. Ye oyo atikaka 99 atiki bampate na ye 99 akelanda moko oyo abungaki. Alingi biso koleka biso moko. Alingi biso koleka biso moko. Yango na ye ndeko na nga, yo oyo lea mosusu okenda, obosana maloba na Nzambe, mozalaki kati na maloba na Nzambe, zonga epai ya papa na yo. Kohezite te, mwana oyo ntango amonaki anyokwamaki, mwana oyo ntango amonaki ke asufraki, azwaki decision na kati ya motema na ye, azonga na ndako na bango, azonga na ndako na bango. Ezala trop tard te ndeko na nga, zonga na ndako na bino, zonga na ndako na bino. Mwana oyo azalaki kolia lisu malamu te, me ye kuta alobaki ntango nazozonga bazwa nga ata mwana mosala, me nazalaka na kati ya ndako na biso. Me papa oyo aza papa akokaki kozwa ye na kalite ya mwana mosala te, asalelaki ye kutu feti. Elingi kolakisa ke non, papa na biso alingi biso, toza motuya na miso ya Nzambe. Nzambe oyo atikaka 99 pate batikala, akeluka moko oyo abungi. Ayaki mpona bato na mabe, ayaki mpona bato oyo na masumu. Sa bato na masumu le mosusu Nzambe akoka kozala te soki mokili ezalaki ka malamu. Mayaki mpona biso, ayaki mpona biso. Preuve à l'appui, yango basalelaki mwana oyo feti, yango basalelaki ye. Ye moko kuta alobi abi mwana na ngai akufaki. Ndeko, kokufa eza kaka kokufa physique te, kokufa eza kaka kokufa physique te. Akufaki spirituellement, abosanaki nzela Nzambe, akei ake kosala bambiance na ye, ake kosala makambo nyonso alingaki. Me Nzambe aza bolingo, Nzambe aza bikamwa, aza papa. Alobi tozonga na se na makolo na ye, abi tozonga na se na makolo na ye. Ye alingaka liwa bato na masumu te. Ye oyo apeyaki prix na ekulusu mpo na yo na ngai, ye wana aza papa, ye wana aza mpo na biso. Ndeko, yango na ye koyebisa yo ete na après-midi na lelo, zonga na se na makolo na Nzambe, zonga na se na makolo na Nzambe. Kotala te nga nasaleli Nzambe masumu, kotala te nga nasaleli Nzambe mabe. Mwana asalelaki tata na bango mabe, asalelaki tata na bango mabe, apeshaki devant Nzambe parce que asengaki akende azala mosika tata na bango. Yango na ye koyebisa yo, mosika Nzambe ete vie eza te, libanda na Yesu eza kufa. Yaka na se na makolo na Nzambe, yaka na se na makolo na Nzambe, quelque soit lolenge ozali, ata obungaki, ata osalaki ndenge nyonso, zonga epai ya Nzambe. Alingi biso tellement, abwakaka baoyo aye te. Ayaki mpona bato ya mabe. Ndeko, ozalaki na se na makolo na Nzambe, obima, n'hésitez pas, n'hésitez pas. Lobela motema na yo, nga fo nazonga pa ya papa na nga, nga fo nazonga pa ya papa na nga. Nzambe oyo animbaka te, oyo aza na posa nga na yo tokufa na masumu te, me tozwa la vie éternelle. Ayebisi mwana na ye wana mosusu, alobi o oh, yo oza pembeni na ngai. Ntango ndeko na ye azodeklare, ayebisi ye, alobi yo oza pembeni na ngai, nyonso ya nga e, oza héritier na nga, nyonso ya nga eza ya yo, yo ozawa. Me ndeko na yo abungaki. Tala bolamu ya Nzambe, tala bolamu ya Nzambe. Alingi biso, alingi biso ndeko na nga. Kotala te lolenge nini nga nazali, citation nini nga nazali, ye akufaki mpo na biso, akufaki mpo na biso, apeyaki prix mpo na biso. Yango alingaka ata ata moko abunga, yango alingaka te ata moko abunga, parce que ye apeya prix mpo na biso, parce que ye afuta niongo na biso. Kokanga motema te, kokanga motema te ndeko na nga. Le mosusu oza na situation maladi, obi nga na kokende na nga te, na kobondela na nga te, navandi na nga kaka awa parce que nasalela Nzambe masumu. Non, aza miséricordien. Nzambe oyo alimbisaka, Nzambe oyo ayokaka mawa, Nzambe oyo asalaka ke bana na ye baya na se na makolo na ye, quelque soit etat bazali. Ko hésiter te ndeko na nga, zonga na sa makolo na Nzambe. Ekomi ta mpokwa, zonga na sa makolo na Nzambe. Tozonga na se ya makolo na Nzambe. Mome ekomi mabe, toya liboso na ye kaka lolenge tozali. Ya eboyaka mutu te, ya boyaka mutu te. Bible elobi toya, biso nyonso oyo toza fatigué, toya, toya kosopa mitema na biso epai na ye, apesa biso repos. Seigneur apesaka repos, loba na nga amen. Seigneur apesaka repos ndeko, loba na nga amen. Tozoyaka kobeta sete, Yesu azoya, aza na posa mutu nyonso azonga na makolo na ye. Ndeko, toyebi tango te, toyebi pe ngonga te. Kaka ye moko papa moto ayebi. Lokola toyebi te, c'est le moment. C'est le moment ya ko se repentir. C'est le moment ya ko se repentir. Tozonga na sa makolo ya Nzambe. Tozonga na sa makolo ya Nzambe. Ya yaki pona bato ya mabe. Ya yaki pona bato ya masumu. Ya yaki pona bato bazoyoka pasi. Ndeko, zonga na se na makolo na ye. Yaka. Mwana akendaki mpona ye amonaki ke non, alingi vie na ye ya liberté. Le mosusu ozalaki mpe kati na Nzambe, obimaki mpo olingaki liberté, mais na ye koyebisa yo aza papa aboyaka te, aza papa oyo ayambaka mwana nyonso na se na makolo na ye lolenge azali. Combien de fois tozosala mabe? Combien de fois? Mais ye azaka wana mpona kopardonner. Ndeko, yaka na ye kobeta sete. Ndeko, pusana liboso ya Nzambe, kozela te ekomela yo trop tard. Yaka liboso ya Nzambe. Nzambe aza na posa na yo. Nzambe alingi liwa ya bato na masumu te. Nzambe aza na posa na yo oya na se na makolo na ye. Enfant prodige azongaki, azongaki. Ndeko, tika te maloba oyo ezwa place na motema na yo, ezwa place na motema na yo. Nayeka kotalisa yo, yaka epai ya Nzambe, quelque soit condition na yo, quelque soit condition na yo, sorry, quelque soit condition na yo, yaka epai ya Nzambe, yaka epai ya Nzambe. Nzambe oyo akufaki na ekulusu mpo na yo na nga, aponaki ekolo te, aponaki mboka te, akufelaki mutu nyonso. Ho, aza Nzambe oyo azalaki, azali mpe azokontinue kozala. Tobengi ye Père éternel. Aza na posa na yo. Ndeko, pusana. Ndeko, pusana, kokanga motema te. Toye après midi na lelo. Bible elobi Nzambe autilisaka kaka bato. Aokita te omona ye ya oyebisa yo ndeko bongola motema. Aokita te aya koyebisa yo ndeko se repentir. Asalelaka kaka bato. Kotala gauche droite na yo te, koyoka mpe soni te. Salut est individuel. Koyoka motu soni te. Telema, Nzambe azobeta, azobeta. Oyo akofongola ye ya kokota. Ndeko, zonga. Kotala te nga naza boye, kotala te yo ndo mimoni ke yo mpenza moto ya masumu koleka bato nyonso. Non, aza Nzambe oyo ntango ayaki akutanaki na Zache, bato bayimaki yimaki, mais lokola ye ayaki mpona bato ya mabe, akotaki mpe aliaki na Zache. C'est le moment, ndeko na nga, c'est le moment, c'est le moment ya kose repentir. C'est le moment tozonga na se na makolo na Nzambe. Tokoki koteya bénédiction. Tokoki koteya oyo nyonso tokoki koloba, kopartage na bandeko, me ezosenga nanu mitema na biso ezala na se na makolo na Nzambe. Ezosenga nanu tobongola mitema na biso, ezosenga nanu tozala oyo toza na se na makolo na Nzambe. Bible ezoloba na nga, toluka liboso bokonzi ya likolo, nsima nyonso ekopesamela biso. Aza Nzambe oyo akosaka te, aza Nzambe. Mwana oyo azongaki, ndeko na ayoki zuwa, koma papa akokoyamba ye ebele boye. Eza mpe lokola bato bazalaki pempe na Zache, babi Yesu akoki kokende kokota na ndako ya moto oyo ya mabe ndenge nini, azoniokola bato wana ba facture, azosala bato boye. Me Yesu ayaki mpo na bato nyonso ya mabe. Yesu ayaki mpo na motu oyo nyonso azokoka te. Ye wana Yesu ayelaki, afuta niongo na biso, asilisa bapasi na biso. Eza ye Yesu Masiya. Ndeko, kokanga motema na yo te. Ntango ebelemi, c'est le moment. Jésus azobeta porte. C'est le moment. Jésus azobeta porte. Ndeko, fongola. Ndeko, fongola. Yo ozalaki kati na bonzambe, obima, zonga. Enfant prodige ntango akendaki, aki ko comprendre ke ah te, epa papa na ngai nazalaki boye te. Satana anyongaka na ye kaka, aopesa yo lelo, asepelisi yo, me lobi ayebi ke mpo soki abaluki azwi na ye yo. Me Nzambe na biso aza Nzambe oyo aza malamu. Tozonga na makolo na Nzambe. Mwana ntango acomprendre, azongi ye moko, ayoki culpabilité wana, ayoki mpasi wana ke mbongo ya papa na ngai nabebisi, biloko ya papa na ngai nabebisi, sikoyo nazoke kozonga maboko pamba. Abi atyanga ata mwana mosala. Abi alleluya, aloba na nga amen. Ndeko alobi atyanga ata mwana mosala. Oh Jésus, oza Nzambe. Metake papa tellement aza na amour koleka motu nyonso tu, aboyaki aboyaki kotia ye azala mwana mosala. Asalaki fete, abi mwana nga akufaki, abungaki, amonani. Oh Jésus, Nzambe aza na posa na yo. Nzambe aza na posa na yo, ndeko na nga. Nzambe aza na posa na yo. Kokanga motema na yo te. Mwana oyo ntango azongaki, azalaki welcome na ndako na bango. Azalaki welcome na ndako na bango. Naye koyebisa yo epai ya Nzambe, oza welcome quelque soit condition na yo, quelque soit situation na yo. Ata ozalaki deja na kati, si obimaki, ndeko zonga. Nde mosusu yo moko na kati nozo komilobela na ozonga, eske akoyamba nga? Aoyamba yo parceke aza Nzambe oyo akufaki mpo na yo, parceke aza Nzambe oyo atikaki 99 pate akelanda moko. Aza tata oyo tellement aza na bolingo, aza tata oyo tellement aza malamu. Loba na nga amen. Loba na nga amen. Ndeko, yaka kati na Yesu, oyoka nde Yesu aza malamu, omona nde nini Nzambe aza bolingo. Tata oyo alingaka te basimba bana na ye, tata oyo alingaka te basakana na bana na ye, c'est Jésus-Christ de Nazareth. C'est Nzambe oyo avandi bisika bileki likolo. Nzambe wana oyo atikaki kiti ne na bokonzi, aye na ekulusi, akufi mpo na yo na nga, oyo azalaki na masumu te, alati nzoto, akiti mpo akata likambo na biso. Sacrifice wana asalaki eza monene. Yango wana alingaka te bato bakufa na masumu. Kota gauche droite te, kota nord sud te. Zwa décision na bomoi na yo, zwa décision na bomoi na yo ya kondima Jésus comme sauveur, ya kondima Jésus comme sauveur na bomoi na yo. Ayaki mpona kokufela mokili oyo, ayaki mpona kokufela mokili oyo. O aza Nzambe. Ndeko, pusana, kohésiter te. Kotala pe te soki na ye na bandi osambela baseka nga. Wana ezali kosambela kala. Mais lelo Bible ezoloba na nga l'or et l'argent eza pa Nzambe. Mais toluka liboso bokonzi ya likolo. Toluka liboso bokonzi ya likolo, nyonso epesamela biso. Omoni ntango ovandi na makolo na Nzambe, ndeko na nga tika nayebisa yo. Ozala na assurance moko yo moko kutu ocomprendre yango te. Obanda ozala na kimia moko na se na mokili oyo ya banzube oyo. Mais ntango oza na promesse ya Nzambe, obanda ovanda kimia moko, bato mpe bazo comprendre yo te. Bo bato bazo panike ye aza boye poani parce que oza na se na makolo na Nzambe. Zonga na makolo na Nzambe. Talela Nzambe. Likambo ezotungisa motema na yo, zonga Nzambe aosalela yo yango. Likambo ezotungisa motema na yo, zonga na makolo na Nzambe, Nzambe aosalisa yo, aosalela yango. Kotala te nazalaka intercesseuse, nazalaka diaconese, nazalaka nani boye na eglise, mais lelo lisusu nazonga, wana eza ba grade, elobi eloko te. Nzambe aza nde na posa biso toyeba ye lokola mokonzi mpe mobikisi na biso. Posa na Nzambe eza yango wana. Nyonso eza na mokili oyo ndeko, bakopesa yo, bakoki koloba, bakoki kosala nyonso balingi. Bazwi oyo nyonso ekokaki kopesa yo, bapesi yo ndeko. Mais soko bomoi na yo ebungi, ozala wapi? Ya liboso, il faut luka bokonzi ya likolo. Luka bokonzi ya likolo first. Luka bokonzi ya likolo ndeko na nga. Bongola motema. Tobongola mitema na biso. Ntango tozoya pa Nzambe, toya na decision ya koya kovanda na se na makolo na ye. Yebisa Nzambe dirige nga. Yebisa Nzambe conduire nga. Yebisa Nzambe nalingi, nalingi osala na nga oyo yo olingi. Ndeko, otika kozala desi na se na ntango oyo ata mokolo moko te. Loba na nga amen. Namona te pai ba oyo aye balela, namona te pa ba oyo aye bayoka soki ndenge nini. Nakokolela lelo me lobi nakolela te, parce que naza moto moko oyo atelemaka moto asuka. Tiela Nzambe motema, tiela Nzambe motema ndeko, bongola motema na yo. Na mama oyo Seigneur azoluka les vrais adorateurs, toya na se na makolo na ye, to adore ye, topesa mitema na biso pa ya Nzambe. Ndeko tika na ye biso mokili oyo na biloko nango eza na eloko te, eza na eloko te ndeko. Toya pa na Nzambe na emotion te, mais toya mpenza tolobi tolingi tosalela Nzambe. C'est le moment oyo azotika nga na yo na bomoi. C'est le moment ya koyeba ye, c'est le moment ya kosalela ye, c'est le moment ya kopesa mitema na biso epai ya Nzambe. Na kombo na Yesu Masiya, loba na nga amen. Maloba na Nzambe ebimaka pamba te. Ava ezonga esalaka misala na yango. Yebisa nga amen. Ke Nzambe aza na bomoi. Mwana oyo femme prodige azongaki epai ya papa. Papa abwakaki ye te, papa aboyaki ye te, papa ayinaki ye te. Au contraire, papa azalaki maboko pwelele ya kofongola koyamba mwana na ye oyo abunga ta molai, ya koyamba mwana na ye oyo asala soki nde nini. E papa ntango amoni ye, ayebisi basali na ye bokende koyamba ye. Yesu akoyamba yo. Nzambe alingi yo, Nzambe aza na posa na yo ndeko. Se repentir, bongola motema na yo, talela Nzambe, yaka pa ya Nzambe, vanda na se na makolo na Nzambe, Nzambe aosalela yo. Tozokende kobondela oyo Nzambe atiaki to partage na mokolo na lelo eza yango. Nayebi ke tokobanda kozonga kaka kopartage maloba na Nzambe soki amizongeli te. Tobondeli na kombo na Yesu. Tozokende koyebisa Nzambe. Nzambe, soki, soki yo oyebi deja Nzambe, yebisa Nzambe soki motema na yo ekomaki mosika esi obimaki, yebisa Nzambe ke oye, yebisa Nzambe ke oye. Ndeko bondela, yebisa Nzambe ke kolo nga nazongi epai na yo, nga nazongi epai na yo, nga yo nakendeki, nazongi na se na makolo na yo, nalingi nasalela yo. Ndeko bondela, yebisa Nzambe nga nazongi na se na makolo na yo, nalingi nasalela. na yo na nkombo na Yesu Masiya. Ndeko, zwa temps na yo ya kobondela, sopa motema na yo na makolo na Nzambe. Bible elobi ye aboyaka te. Na Luc awa, mwana wana ntango akendaki, ntango azongaki, ayambaki ye, asalelaki ye feti. Soki moto moko abongoli motema, ezalaka feti monene na lola. Yebisa Nzambe ke yo oye, loba Nzambe nga na ye, nabongoli motema na nga, papa zwa contrôle ya vie na nga. Ndeko, topesa mitema na biso na Nzambe. Yo yaka kaka, vanda na se na makolo na ye, ayebi oyo akosala mpo na yo. Aza projet bonheur mpo na biso, no ya malheur. Aza papa moko aza bolingo, aza papa moko alimbisaka. Soki opusani, olobi Seigneur, pardonne moi, asalaka ngo. Maloba oyo etouche motu moko, ata kaka motu moko oyo andimi kobongola motema, Nzambe na lola akumbama lisusu. Merci. Tobondeli. Papa na lola, oza Nzambe. Kolo, yo okokani na moto te. Nani aza lokola yo, Kolo? Aza te na se na ntango. Merci mpona maloba oyo yo otiaki kati na nga mpona kopartager na libota na yo. O Nzambe, yo oza na posa na biso toya na se na makolo na yo. Yo oza na posa na biso toya na se na makolo na yo. Etika te maloba oyo etouche ndeko moko na moko, Nzambe, oyo abimaki azonga lokola femme prodige oyo akendaki, oyo na ayebi yo te. Nzambe, tika te bapesa milimo na bango epai na yo, Mokonzi na kokamwa. Yawe, zwa contrôle ya libota na yo, parce que yo olingaka kufa ya bato na masumu te. Yango opusi biso, Kolo, koyeba kopusa mitema na biso epai na yo. Oyo tobimaki, tozonga lisusu na nzela. Kumbama na yo, netolama na yo, papa. Merci mpona moma kitoko yo accorde biso. Nayebi te, Kolo, soki okoya te, okotya lisusu maloba oyo tokopartager na libota na yo. Merci parce que yo ozalaki na mposa tozonga na se na makolo na Nzambe lokola mwana oyo azongaki epai na yo, papa. Merci, merci. Amen, amen. Kimia na Nzambe etikala na bandako na bino. Kimia na Nzambe etikala na bamabota na bino. Moto oyoki oyo, video oyo ekoti na kati ya ndako na yo, ndeko, okanga motema te, se repentir. Soki okomaki komona ke non, naza na ngai na bonzambe, mais nakomaki mwa koyoka mwa bakilo, se repentir, zonga na makolo ya Nzambe. Aboyaka te, abwakaka te, na nkombo na Yesu Masiya. Merci oyo aza Mokonzi mpe Mobikisi, na nkombo na Yesu Masiya. Botikala na kimia na Yesu. Maloba na Nzambe ekoti kati na bandako na bino, epesa vie, au nom puissant de Jésus. Amen, amen, amen. Bobosana te bos'abonner na chaîne na biso ya YouTube. Tozozela bamakambo ya corona oyo eleka, tokoya na makambo ya kitoko, tokoya na basali na Nzambe, baprédication ekobanda koleka. En tout cas, bos'abonner na God Talk TV, bos'abonner massivement na nkombo na Yesu Masiya. Omona kaka esika batie signe wana mpona kocliquer, os'abonner. Ndeko, kokanga motema te, s'abonner. Chaîne oyo epambola bato ebele, chaîne oyo ekosunga bato ebele, na nkombo na Yesu Masiya. Amen, amen.